Bonjour, bonjour, que Dieu vous bénisse. C'est Mama Grace Ngambu. Tikanzambe apambola biso bisika tozwami. Lelo na ngai na lakisa biso ndenge tokoki kosoigner maboko na biso naturellement po ekoma pete. Po maboko na biso ezala pete, ezala malamu parce que tomoni maboko na biso mingi eza kobeba suite ya ba mayi ya malili, surtout mayi ya moto. Tope na ba savon o to sokola kanango na ba sani. Soko to sokola ba sani ozo utilize ba gante maboko mingi eza ko beba ezo koma makasi. Yangwana eza na recette o na lina to sala po e ede biso bande ko ebele baza na problem ete maboko na bango ezo kauka tope ezo koma makasi. Yangwana lina lakisa. Biloko toko sale la o ezali d'abord savon. Eloko ya liboso toko utilize ezali savon o ezali savon. Ezali na fait na base ya biloko naturel o to sali mais ezali savon crème donc ba bengi bain de crème to loba eza savon crème donc eza na mafuta po e kausa nzoto na yo te oyo ezali gommage na base ya café oyo eza masque masque oyo esalami na base ya ba plante. Eza masque naturel en poudre. Tomoni wana bakomi dry skin. Dry skin elakisi peau sèche. Donc maboko ezo kauka ou bien poso oyo ezo kauka. Toko utiliser masque oyo. Et puis toko utiliser crème na biso. Pona suka. Maboko na yo ezala sikoyo hydratant. Et puis toko utiliser le susu poudre oyo. Poudre oyo ezali mélange ya biloko ebele oyo tosali awa mezali na base ya flacon d'avoine. Ezali na base ya flacon d'avoine oyo tokoki kobenga porridge. Oyo toliaka na ntongo, quaker, soki tokoki koloba. Mais eza mélange na ba ingredients ebele oyo. Même poudre oyo yango nde toyitilizaka mpona kosokola bana oyo baza na eczema. Pona kosokola bana oyo baza na problème ya varicelle tope bano bazaka soki ya sokoli abandi koyoka mikusa tope pona yo soki ezalaka sensible eza bien te ezokauka okoki koutilize oyo yango wana toza kolakisa et puis toko utilize element ya libanda eza kaka mike oyo tokobakisa na kati mpona maske na biso. Pona kobanda tobandi na savon pona kosuka maboko moni savon na biso eza na forme ya crème opakoli bien eza vraiment na mousse mingi te mais eza hydratant donc osukoli na maboko na yo très bien na savon voilà pona kolongola basalite nyonso oza si osukoli na maboko na yo. Voilà, après que ce chocolat, tu peux utiliser flacon d'avoine na biso. O tie yango na kati ya mayi na yo. O ta delut. Après que ta flacon d'avoine na yo, o sangisi yango bien. Moi, ndenge sali, ndenge pe okoye kosala pona mwana. Oko trempe maboko na wana kati ya mai pendant 2 à 5 minutes. Otiki yango na kati pendant 2 à 5 minutes po elemba. Elembi sa po e soigner donc pendant 2 à 5 minutes oko trempe toujours maboko na wana kati ya mai pona fote ya temps. Voilà, ce qui n'a silici, ko trempé 2 à 5 minutes, ma boko na na kati ya mayi wana, na bimisi, maintenant na ko utiliser gommage na ngai o ya café. Pona exfolier ma boko na ngai, na nika ngo siko na gommage wana ya café. Voilà, siko na ko utiliser gommage na ngai oyo ya café. Yango na tiaki awa déjà. Na se na tiene le boko pona banda. Gomme. Voilà. Bandisko ko
ça la gommage, il y a café. Je mets ça dans ma bouche. Aujourd'hui, attends 2 minutes, il y a comme ça la gommage na yo. Si on a si gommage na ngai, attendez na mon déjà c'est mani ko koma pété. Parce que déjà gommage wana eza na ba mafuta, eza na ba miel, eza na bloko ebele. O ezo lembisa déjà po. Voilà. Na ko sokola si koma boko na nga ka na mai wana o na sale la ki liboso. Parce que mai wana eza déjà na savon. C'est comme un bon connard. Wow. Quand on veut, il faut ça la petite na 4. Voilà, na sokole ma boko na nga sikoyo na ko sala siko masque pour na tiango na bandi na maki. Voilà. Wana na se na sali maki na nga na ko tia sikoyo masque o pour na sangisa. Donc, les gens ont beaucoup, ils ont beaucoup de l'été. Ils ont beaucoup de mesures. Et coquet. Comme ça, ils ont sangu ça. La mic. Ils ont la mesure. Ils ont beaucoup de lingui. Ils ont. Voilà. Ah, on a ça le mélange. Il y a mic. Là. Masque na ngai maki yango na salaki na beti jaune d'œuf na blanc d'œuf na sangisi na masque comme ça na bandi ko appliquer na bandi ko pakolango ne pakolango e pakolango boye go comme binda et puis olati okoy gana yo menga na préféraka. Voilà ta sac. Oui. Voilà ça, il a comme un sandwich. C'est facile. Après, matière. Voilà, tu. Soit tu colles ta bagan, soit tu colles ta eau. On a la préférée eau pour être facile dans la cocotte. On va dire, on va boire 10 à 15 minutes. Voilà. Après. Masque nanga na ko utiliser maintenant crème hydratante nanga ma boko comme vraiment soft comme pété je peux pas ko utiliser crème nanga. On a vu ce comme hydratante moni non c'est comme pété comme facile c'est quoi ça sous ma capacité et quand on va pas mon habit sur le cicatrisoami
ce que c'est pelle n'a pas produit nabiso au côté d'un site nabiso on a osé ma produit n'y a on a utilisé voilà site ezali délice produit bio ce qu'on continue à Google 3xw.deliceproduitsbio.com voilà on écoute dans ma produit nous on a utilisé et pour son gaio pour na ma boko na yo nzamba pambola biso likez partagez la vidéo au nom de Jésus bye bye.